Esprit tout seul puissant. Everybody listen to me. Créateur de toutes choses et de tout esprit. À toi les gloires et les honneurs, les louanges et les adorations, les puissances et les forces. Oh, lumbe lumbe. Mokola suka ekozala somo mingi. Bato ya loi ya Moïse ekozala somo mingi. lokola Pharaon suka ekozala somo mingi. En chance kanga bango. Pona nini oyoka kate Kore datambira. Merci Elobe Makasi Pema Yabana na Nzambe. Merci Oyazali Kimia Yabana na Nzambe. Topambolio Totondio Popesi biso tongo ya lelo. Biso tolamuki pe tondimi kozala reconnaissant na tongo ya lelo. Oyo ezali utile kati na biso ekita. Ezala na biso na tongo ya lelo. Na ngonga otozali kozwa. Tondimi ozakati na biso. Parce que ma premier lobby et c'est quand mibale tobisa. Basanga na kombo na yo ozali wana. Merci pour la présence na yo oyeleki nyos. Présence na yo ebongo lisaka mutu motema. Mutu oyazalaki mutu mabe azui nzela malamu. Merci Esprit Saint Grand Créateur. Ozali oyo ozwa bato oyo babungi pona kozongisa bango kati na nzela. Nani ayake pai na yo azonga lolenga yaki azalite. Merci Esprit Saint Grand Créateur. Parce que tango babeli batelemaka bapusani bakutani na yo mopepe na yo ebeti bango kombo na bango ekomaka kobika. Ya bakufi kosekwa. Ya ba oba kangamaki ekomaka kokangolama. Ya ba oba zangaki mayele ekomaka mayele. Ya ba oba latisamaki na botutu pe na ba problème ekomaka solution. Merci parce que vous avez solution ya moko na moko. Merci parce que vous avez solution na ba problème na biso. Na bitumba na biso to benga kayo victoire. Opesa ka biso victoire ya lokutate victoire ya solo. Zambe tata na biso tango to sukaka. Mayele na biso etsuki yo yaka en intervention. Tango to zangaka oyaka na intervention. Tango to kangamaka oyaka po intervenir yango lelo na ndimike mateya oyo koteya maawa ekobimisa ndeko moko kati na boumbu ekosekwisa moko kati na bakufi ekobikisa moko kati na babeli ekolonga la moko kati na bilakeli mabe. Molimo Santo fanda na motema na matoi na misu pe na bizaleli ya moko na moko po o domine bo moto na biso na nguya ya liloba oyo ekeli nyonso tobondeli pe tolobi amen. Amen. Soki olingi betela ye maboko kolona biso apambola biso. Alléluia. Amen. Fanda esikoza kolo apambola bino. Amen. Soki ozali na Bible okoki kofongola Esaïe. Esaïe pe Esaïe 31. Lananga malamu pe kitoko mingi. Ezana bato balobaka nakangami na Nzambe nazomona eloko te. Bola na ngai. Ezana bato balobaka Nzambe asalaka na retard. Bola na ngai. Boyoka kango na mokili. Tango mutu azozwa audace ya koloba Nzambe asalaka na retard. Linko loba ke azokumisa Satana, ke Satana salaka avant. Amen. Amen. En aucun jour mokeli ya bato
akozala na retard po asala misala ne na bomo ya moto. Amen. Amen. Nzambe asalaka na avance. Loba amen. Amen. Pe na temps. Amen. Amen. Nkolo asalaka na retard te. Vengeance ayebi soki nkolo asalaka na avance. Amen. Pe na temps. Tunanga ndenge nini asalaka na avance. Tunanga sengeli oyeba po oyebi no te. A défaut lobaka mpe lokola bato nyonso nazosambela nazomona eloko te. Soki tobanda omona eloko te tokotika te. Alléluia. Amen. Ok, okoti demande d'entreprise wana osisi batransport ozokende réponse de okolemba te otiki okolemba otiki. Soki nkolo asalaka na retard mpo na nini bato bakolanda ye? Mpo na nini tokokangama na ye? Vengeance maître ya révélation ayebisi bino nkolo asalaka na retard te. Nkolo asalaka na avance. Mpe na nini? Na temps. Otuninga asalaka na avance ndenge nini? Alléluia. Amen. Azali koya koyebisa Marie o baboni yo nde okobota mobikisi oyo akopetre libota na Israel. Marie bisika ya azalaki ya yebaki bapona ye do bapona ye na avance. Amen. Maman Régine. Amen. Marie yo vandi ozana zemi te oboti te mokila molimo etindi mosali ke baponi yo Maman Régine obota mobikisi yo na zemi te. C'est-à-dire prophétie est précédée. Amen. Et lola yeponaki yo avant oya na sena moi. Amen. Ozola ndesika tozokende. Amen. Na opeso lisu gu okangama na Nzambe please. Enfin que biloba loba na bisala sala ya bato ekabola yo na Nzambe ata mokolo moko te. Amen. Nzambe linga ye. Quand on parle de Marie, la servante de Dieu, la mère de Christ, Marie était une jeune fille. Bilenge basi. Bilenge mibali. Bino bato bozo penser que ko servir Nzambe faut comme mokolo. Ba Marie ba pesi bo moina bango epa ya nkolo ba jeune fille. Jeune fille fiancée na Joseph. Fiancée ya kimobangete, jeune fille. Tant mosusu pe ba 16 ans. Tant mosusu pe ba 17 ans. Jeune fille. David nkolo azobenga ya poniye. Jeune garçon. Azobeta Goliath, asa jeune garçon. Mais pourquoi les Congolais va gagner vie, mi bangé? Amen. Amen. Nkola zolo bana Jérémie, azolo bana Isaïe. Je te connaissais dès le ventre de ta mère. Je t'avais choisi et je t'ai mis à part. Wana na avance ton arrêtant. Est-ce que vous avez la Amen. Aponi Samson, ake de kobundela bana Israël. Liboso ba Philistin. Apona ye na retard ton avance. Na avance. Makambo na yo pe lelo ekoma na nini? Na avance. Amen. Eko kisamela yo na temps. Alléluia. Amen. Lelo toza kwa tirer Nzambe oyo asalaka makambo na avance. Nkola asala makambo na retard, yo kozana bomoi. Yo kozala te. Nkolo ayebaki ke bana Israël bakokende bowumbu ni Egypte. Ayebaki yango na avance. Pe alobi nango na Abraham a cause ya faute na yo yerer na yo. Libota na yo bazokende wapi? Bowumbu. Na avance. Ayebisi pe ye nakobimisa bango na avance. Donc makambo yaka dena bomo inabiso na sena mo yango yaka na retard kola si amona a prophétiser même bitumbe yela kayo e yaka na retard asi amona ke bitumbe amona ke plan ya ennemi asi a paralyser ki bango
a neutraliser bango oyo bazoya kosala salawana ezaka lokola nyoka basi bakati motu mokili ezosala nini ezobouger bato baza na retard eza banguna na biso. Amen. Loba amen. Amen. Vengeance ateyaka apesaka bino message oyo ezali un message solution. Un message prophétique. Amen. Solution. Message prophétique délivrance. Biso tanto teyaka ezalaka prière mbala moko. Amen. Mate ya vengeance ezalaka prière. Na kote ya bino pe tokangi bobaluki bozongi. Pona kati ya mate ya nanga na prophétiser na prier pona bino na déclarer na pamboli bino na kati ya mate. Amen. Parce que makomi biso tozwakao. Dieu a dit lorsque vous priez, croyez que vous avez réussi et vous le verrez s'accomplir. C'est sa parole prophétique. C'est sa prière. Nkola lobi ndima ketango bondeli ozi okomona ngoko sala nini kokoksa. Amen. Amen. Dino bokanzi ke ko prier zaka to mola maboko to prier. Fuka mato prier. Bolanda lisolo ya Yesu Masiya. Yesu Masiya azotambola. Na baye kolina ye. Akomi esika abando expliquer ba. Mbuma oy. Mutu moko zaina bilanga. Ajiba graine. Abwaki ao. Ajiba graine abwaki. Oy mususu abwaki ekoya kina nzela. Bato baniati. Mwaye bima eza. Mususu ekoya kina banzubi. Ebimi. Mwaye kola malamu. Mususu ekoya kina mabanga. Mwaye pesa misisa. Mususu ekoya kina mabele ya malamu. Ebota kimbuma. Na tango azote ya wana bazoyela ye mobeli. Amen. Amen. Boyoka ki alobi to kangami to bonde la po mobeli abika sur le champ na puissance ya parole azobisa mobeli. Bato bazoya na mobeli. Mutu asa na problème. Maître baye kolina yo bakokite ko biksa. Mutu na ngai. Ba lobi sur le champ nkola zo biksa. Soda moko aye maître tokende epa na ngai mwana zobeli. Yesu alobi tokende. Balinga baposana soda lebite mokonzi. Na respect na pesa kayo. Na kolongola yo wateti na nda. Nga moto amasu. Lobaka liloba moko mosali na nga kosala nini? Akobika. Yesu alobi te kanga misu to banda jeûne prière. Te alobi kondima na yo ebikisi mosali na yo. Tango akei balobi na ngonga wana bandosola na Yesu. Kuna moto asala nini? Akiki. Alléluia. Amen. Mateo zo yoka efongola yo motema. Motema comme polele molimo santo asala nini? Ami ya tous les jours. Amen. Kisi ya vina yo niloba na nzambe. Molimo mo santo. Kondima na yo ami na yo ya tous les jours. Oya mona kaba complot banguna bazo sala. Oya mona kaba démarche bat bakenda kwa nganga vis-à-vis na kombo na yo. Ya moni abundeli yo. Bitubezo ko bimela yo yango neza na retard. C'est le diable qui est en retard. Kokota te na buzoba ya bato na mokili. Zamba sala kana retard. Yo po kotie asala kana retard. Nani asala kana avance? Bato bazokamba mokili. Bamboka na mokili bazana bakisi. Bazokoka ko bikisa mokili yo. Kasi basala kana avance. Ba bikisa mboka. Baza entouré na banganga. Ba bikisa mboka. Amen. Amen. Oya keli mokili asala makambo na retard. Ngozela na yebisa bien. Marie azuize. Amen. Amen. Balobi que exacte que avant azwazem de dragon ya kotele. Azwina no ze. Si masata na sutuki azwizem. Nakende pona tangwa kobota na boma mwana. Oyo apesa ki Marie zemi wana na ngoya molimo sana. Azomona to azomona te. Azana kamera to azana kamera te. Amoni pensée ya dragon ya Herode. Amoni balobi aye kozela aboma nani mwana. Oyo bino bofinga kaka sala kana retard. Apesi mwasi mapapu. Apumweti akevana na désert. Oyo bino bolobi asala kana avance Satan banda telemaki azozela ali anani mwana
mwana zana désert avant ye banda tikala ikoto poto. Amen. Amen. Bambela nkolo maboko po asala kana face. Alléluia. Na bomo ina yo nkolo azala na avance. Amen. Pe azala na temps. Amen. Oyoki ngai. Amen. Olandi lisolo wana. Amen. Dragon atikali azozela lia mwana. Mwana zana ye na désert. Na mama na ye na papa na ye. Dragon atuli. Bambuna na yo basala ni. Batula. Kindoki ya famille ya papa na bino na mama wezo nyoko la bino esala nini? Etula. Na lobi esala nini? Etula. So lobi etula te donc oza John, oza d'accord, on nyoko la gabat. Mais na biso na vanya to lobi misala mabe esala nini? Etula. Etula wana yo zoleka ekoka te kopusa na esalo quelque chose. Amen. Eza na Apocalypse 12, dragon atuli. Ma sœur, dragon asali nini? Atuli. Asi azwaki mapapu akei. Sizala kangama na nzambe. Yo yebi misala nzambe. Nzambe ozo sala mobembo. Obeleli ye. Yazo ke na yo na mobembo. Okoti mutuka. Nkolo akoti. Azo disposer ba angelo ba kotambola na yo na mobembo wana aller na retour. Amen. Dès que esprit na yo yaki na libumu wa mama na bino nkolo atinaki na banjelo bako protéger yo tangu mama aza na zemi ti ya kobota ti bakoboko la mwana ti ozokola twana banjelo ba protéger kabiso tolo bake nkolo asala na retard. Herode akuta na ba mage aiti ba mage bokene ngoma melaye bozongelawa ngape na sala nini na ke ngoma melaye zoka na motema alobi na ke bomaye. Oyo bino boloba kamokili lobi nzambe asalaka na retard asi amoni pensée ya Herode. Wana retard. Herode a réfléchir mbala moko ke boke nguma melaye ngapi a utiliser politique na riche. Bomoni satana soki alingi azwa yo yakoya pe na église lokola mwana na nzambe. Bobandi pe ma sœur boni ye pe frère na Bible. Yo pe na Bible sœur boni. Bozalaki na kati ekomi na porte. Lisolo na kati esili te komi na porti boke beba. Yoka ndoki oyo Herode alebi ba mage soki boke bomoni ye bo adore ye tangu bozozonga bo yebisanga ngai pe nakende kosala nini ko adore ye nzoka zokenda boma mwana nzambe. Bozoka Satan il se déguise en ange de lumière. Mais lokola oyo amonaka na avance pe asalaka na temps amoni pensée Herode. Amoni ke ba mage bazana koluka Christ na ndenge ya bosembo na bosolo atiki ba mage bamona Christ. Ba mage pe na bomoto na bango balingi kozonga nzela wana atini mwanshi. Bino ba mage bozonga nzela wana te bozwa nzela mosusu po Herode azima kanisi ya koboma mwana. Alléluia. Amen. Kola tambola na yo. Amen. Armée ya révélation ya vengeance et accompagner yo. Amen. Zela nyonso linyoso ya mabe. Nkola ya kosola na yo. Amen. Kozwa nzela wana te. Amen. Eza motuya ndeko mobali mwasi. Olingi obima. Olingi osala likam. Oyoki voix epekisi yo tosa. Amen. Olingo ke bunda toza makasi oyoki vwe lobi non kanga vanda loba Seigneur yo bondela ngai sikola bondela kabiso. Amen. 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 Kola salaka nini? Kola détournaka ba pensée na ba coup monde ya ténèbres préparaka contre biso. Ne blague pas avec ta vie. Vie ezalaka mibalete. Zwa vie na yo kotisa yango na nzela ya nani? Ya Nzambe. En esprit et en vérité. Nzambe akotpambola yo. Nzambe akotombola yo. Ndeko na ngai so lingo mata. Nzambe atombolaka bato kana nzela ya bato. Soki Nzambe aponi yo comme médecin. Okoma médecin na vie na yo otretaka bato. Akotinda yo auprès d'un grand médecin, d'un bon médecin. Oyo kozwa formation po yo poko manani médecin. Mais ceux qui ont auprès de ces médecins bandi négligence.
makambo kendela ki yango tozo sala komi na makambo sus o perdre likabo na yo obeba e likabo nzambe kati na mutu soki nkolo atie yango boyeba ngo lelo kaye moko mutu akolongola ngo Amen. olani ngai Amen. kaye moko akolongola ngo to négligence na yo ekoki koantere likabo na yo nkolo atikaka mutu na likabo. Imaginez-vous Satana oya manke nkolo na lola alingi asala coup d'état balobi ke akita na beauté na ye nkolo atika ye akita na beauté na ye na pouvoir oyo nkolo apesaki ye yango lelo bomona pe o banganga o ba rosicrucien bakita na kamulili wana bazalaki pe bato na pole mais depuis babebisaki nde bakoma kobenga bango bato ya nini ya molili ozola na ngai kola botolaka likabo te atikaka likabo ya moto me likabo ekolaka na badiscipline likabo ekolaka auprès ya bamaître moto akosa yo te même Yesu Masiya akolaki pe même Yesu Masiya baformaki ye pe même Yesu Masiya bapambolaki ye pe okotuna nga nani aformaki ye a mama na ye na papa na ye babando sime na loboko baomeme na temple na temple abando kende po ayoka liloba ya nani Ya Nzambe. Alléluia. Amen. Même Yesu bapambolaki ye mama na ye na papa na ye azwaki ye amemi ye na Simeon nkolo aprometa Simeon en avance okokufa te ti mokolo komona mwana wana na misu ndoko pambola ye sima yo kolongwa na se na moyo siko natuna yo nkolo alobi nganga nini akoya kolongola oyo nkolo apose lokola borne. Amen. Amen. Est-ce que zola na ngai? Amen. Nkolo alobi ke Simeon okokufa te kino komona mwana wana. Bon, bandoki ya famille ya Simeon baye, Simeon tu dois mourir, Simeon coronavirus, Simeon typhoïde, Simeon nini lamuka, Simeon mbasu. Est-ce que ekolonga? Jamais. Simeon atabeli akokufa te pour promesse ya avance ezozela temps ya accomplissement. Amen. Bozela Simeon après accomplissement wana boko don tango amoni mwana wana asimbi atomboli apamboli ye moko alebi sima sikawa na kopema na koke. Alléluia. Amen. Tant que mission ya vengeance esilite nganga kisi ndoki nan azana nguya moko Te. ezala likolo na yo ezala likolo na ngai. Amen. Bakomi ezoloba ke na avance bo changer nzela ba mage n'esprit obéissance. Est-ce que tosaka mungongo ya Nzambe na nzela ya révélation ya vision to ya basali na ye ou bien obudaka nyonso? Est-ce que tosaka mungongo ya baboti na yo ou bien obudaka nyonso? Est-ce que tosaka mungongo ya mobali ou bien obudaka nyonso? Est-ce que tosaka mungongo ya basali ou bien obudaka nyonso? Même nzete po akola comme nzete bo banda ko buka ba fruit il faut bachaka efini nzete ko yebisa te mutazo ko bomisa ke alongwa kuna na nzete nga moko longwa te bachaka efini. Même ndunda po ba lone ebima biso to lia isana ba discipline esengela ka ndunda po asala nini abi bokoya isika wana eza désert mabeleza kitoko te bokomona moto azwe matiti atumbi abongisi boche ndunda ndunda esali nini ebimi eza na ba discipline esala kake moto akola moto akoma moto ozola na ngai. Amen. Même biso papa Charles Luo tokoli pe pene ya basali ya minene siko na koli pene ya mosali ya monene ngana zala monene te soki okomi monene te donc bandolanda mate ya kitoko te. Amen. Alléluia. Amen. Na kati ya formation bazalaka ebele ba disciple bazalaka ebele me ba oyo nkolo atombolaka bazalaka moke. Mais pour atombola yo il faut apona yo. Pour atombola yo il faut se soumettre. Ukolomoko
Tout y prière, toi. Maman Suzanne Baoyev Sanga Valérie. Pino penza, pino bobanga ka frère Patrice, pino penza bokoka koyepse, ba vérité te. Amen. Amen. Nazali mosali. Ye azali mokami. Il faut nabanga ye. Amen. Amen. Ye pendenga zawa na banga ka pengai. Amen. Nakosi. Bobanga ka pengai. Pona za mokami. Bobanga ka ye. Bola nanga yao. Ebongi na banga ye. Yoki, po Josué pe abando banga Moïse. Soki Josué abanga ka Moïse te. Tango kola lobi na Moïse pona Josué. A remplacer yo, Mose azalai na pouvoir nyo saif sankolo mo Josué to sangaite. Ako pona ye pete. Parce que Moïse azali oyo nzamba poni. Soki nkola poni mutu wana, nkola chaka litoi po yoka mutu wana. So mutu wana lobi Seigneur na boyi kola koyoka. Po nkola mutu poni eti. J'ai trouvé bon. Na miso na nzambe, na trouvé yo bon, na pona yo. Boyoka. Boyoka likambo alliance oyo. Mose nkola poni. C'est ça dans nombre 16. Bakei bakomi quelque part. 3 leaders babimi batelmeli Moïse. Moko komone Koré, moko Datan, moko Abira. Datan, moko Abira. Ba séduire 250 personnes. Bazala pour bango. Awa déjà commis FCC cache na contre la Mouka. Donc opposition impère na IDPS. Na kati ya groupe ya bana nzambe opposition ekoti. Alléluia. Amen. Après bato wana baye batelmisi Moïse. Moïse yo penani. Nani apona yo? Yo kanisi ke ndenge toza nkolo ayebika yo. Ayebi biso te. À partir ya lelo yo ko kamba biso les sociétés pour biso pe révélation et le belaka biso. Et pesi Moïse kanda. Zola nangai. Amen. Ke bandeko na nzelo ya molimo. Nzela ebate la kape biki sakabate kangola kabato. Eza nzela ya molimo. Soki spirituellement bo biki nanu te. Ata politique na bine ko bika te. Boko bunda bozo nager lokola bato bazana kati oseya bo bima te. Boko potana lokola mutazo matangomba eza tout droit. Mwayo koma nasuka eza soki milimu ekangola mite. Epesi Moïse kanda. Moïse akei poato na nzambe. Yoka Moïse. Pona nini oko pona ngai? Pozo lisu bato moko boibaya kotuka ngai. Na sali bango ni. Yoka réponse ya mokeli. Ali Mose kimia. Na zana yo. Na pona yo. O trahir ngai te. Zo bato wana. Bokende kotumba mbeka. Après natalisa yo na bango na pona nani. Linga bitumba. Loba amen. Amen. Ndima bitumba. Loba amen. Amen. Mena suka le bon juge abokata deka. Amen. Malamo sali ba adversaire wana eko témoigner yo. Amen. Innocence na yo ekoganga. Amen. Kobanga bitumba te. Amen. Tika bitumbeya. Poti eyaka mokeli na yo amona kango na misu. Amen. Azape na makoke ampesha ngo kune koma esika yozati. Bala matelmi yake de komondir bana Israël. N'est-ce pas? Nkolo atindi mwanje akanga mpunda ya Balaam. Ezalaki na retard ton avance. Bon, na tuna yo Balaam kome sika badoke. So nkolo boy bitume kome sika ozalia kwa mpeshe yango. So qui peut atike ekoma. Ils te feront la guerre, ils ne te vaincront pas. C'est sa prophétie. Il y a le prophète Jérémie. Toute arme forgée contre toi, la Bible dit, sera nul et sans effet. Si on avance, ton retard. On avance. Ceux qui vont tanguer place pour les ans à fitir. C'est une avance. Amen. C'est une avance.
bato yango pe Moïse alobi bombo ya botika koswana boya tokeni ne tumbele bazo ya pe na courage nzoka bazo ke kufa bitumba ya bapona mina bato nkola pona te est-ce que ozola nangai amen bitumba ya bapona mina bato nkola pona te mokolo moko bato moko ba yebisi ngai balobi wana na mitima mabe ezalaka na l'église ndeko moko atunika lobi bon yo ndenge okeboye okesala nini mpona nzambe nalaki na lobi nake koservi nzambe autrement réponse napesa ndeko napesa ngo ndeko nanga Didier nake koservi nzambe autrement alléluia amen autrement elingi eloba nini nake kosalela nzambe ndenge mosusu elingi eloba ndenge tozalaki awa tobanda mpe koservir nzambe me nga nake koservir ye ndenge mosusu papa Jean soit nake komatisa dimension nake komata soit nake kobakisa badiscipline donc oyo bobanda osala nake kosala yango plus nake kotalisa bino ke esika nazalaki awa nazwaki formation comme élève mais awa nake kokoma maître esengo te esengo ndeko moko alongo awa élève akeko na Pointe Noire kaka élève abima na église moko boye élève bapambola pe ye te batia pe ye maboko te kam ndenge za voyage ye akei ma awa azali serviteur ake na Pointe Noire afongoli ndenge bolobaka mama na église église na bango awa direction générale na lem afongoli église ya monene aye Kinshasa amoni pasteur na ye papa ndenge nzambe asalaka nafuka mana obondela ponanga pasteur atepe maboko a prier mwana nanga na sepeli tango afongoli ke na fongoli église 500 personnes bazoya na kilti pasteur bien pona koma kuna mwana oyo mosali o ne esengo ke papa tozokende apambola lisusu bana ya nani zoka pa pasteur na motema esali ye mingai pasi koto bien mingai do ye ndenge aza wana moto mosusu akofongola l'église te moto mosusu akoleka ye te bande kokangama na nzambe elevation na biso edepandaka na nkolo amen soki mutu aboyi omata soki oza ya ye nkolo akomatisa yo amen landa ngai po motema mabe eza na mokili oyo amen pasteur ndeko akei aprepare azwi transport atindi pasteur akatisi amen amen qu'il te pas bapesi pasteur parole église evandi bato pasteur alobi alléluia kato balobi amen tobetela yesu maboko babeti maboko pasteur alobi mosali oyo ayaki awa na Pointe Noire na voyage ya brusquement totiaki ye maboko te akoki na nte akamba bino ye papa pasteur na ye moto avanda ikuna est-ce que awe kosenga lisu likambo to songa kichaso ke changa maboko to awe eza likambo automatique nazo sabino église epanzana zamena apanzi azongi Kinshasa. Alléluia. Amen. Afaki ndeko ayokaki yanga ndoki. Ndeko ayokaki mongongo na Nzambe. Eyete te kokende Kinshasa te. Mukamino wana motema ebeba. Akoya kopanza lingomba oyo moni pass. Eska linga ya zala na Nzambe.
po ata so nzela ozoke. Amen. Zela na nzambe po ata so église obondelaka. Amen. Soki pasteur aza na bakisi nkolo a révélé. Amen. Et soki olongwe esika tango ozoke démontrer que nkolo aza na ngambo na yo. Amen. Kokende koboma te to ko étouffer œuvre de Dieu bakoseka yo. Ne komoko ayebisi ngai. Est-ce que yo ndenge oza wana penza yo kokoka œuvre de Dieu? Yo singuye bando bima na église po miracle wana bando sale mela yo. Nguye uteliso lola te. E bando bima na église na bami. Omo ndenge oza wana oza lokola nzete o bakati ekweyi ekauki. Alléluia. Amen. Na yoki molimo santo kopesa nga réponse. Nzete nga na nzete ya fufu boutir. Papa Jean yebi boutir. Bino mo sali français. Boutir. Webi boutir. Mwana vanja zala boutir. Amen. Na yebi si epo yeba utamboka lokola nga na nzete ya mopeleng. Nzete moko babenga ngo mopeleng. Na bakisi ye nga na za nzete ya bois noir to benga ngoni. Mondana toni. Nzete ya bois noir. Na lebi na nzete ya bois noir. Na bando pese banzete nyonso ezalaka soki bokati yango ekwe ate ezwi mwa mabele moke nzete wana esali nini ekobota. Nsenga na nzete ya manga teke soki okati eteni po me nazali nanga mokokoli ya manga. Bolia na bino nga bobwaka. Me place bobwaka nga na mabele te. Soki mabele ezwi nga ta mokili mobimba bakoyeba ngai. Lelo na prouvé mokili ke nazalaki mokokoli ya manga. Nazali boutir. Betele maboko tende. Alléluia. Lelo naza boutir. Yo pesa la boutir. C'est-à-dire au produit. Au se multiplier. Au bota. Au mata. Nzete bayebi mokili mobimba. Alléluia. Amen. Ndenge naza boutir boy, mutu azotanga mabele, mutu te. Iye mokonkolo. Amen. Tolona kate, tozongi. Après moule sali nini? Ta moule zobet. Miracle zosali. Amen. Nkolo apambola biso. Amen. Yo kanzi pona lobi nkolo apambola nde natiki kote. E natiki na nde. Makomie zolo bake, Mose akei na liye yetumbele. Kore data biramba zoya pe balobi lelo vita imana. Amen. Amen. Mose alingazo parole boye Seigneur. Éternel alobi mwana ngai yo somi tunisama pona nini? Kosilika lisuste. Voye gangi. Pa! Bisika kore data biramba zalaki makomie lobi mabele. Séisme esalemi mabele fongami ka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 . Corée à côté plan. Datan plan. Abiran plan. Bato na bango ba hotel. Bato a Mose. Po bakabola ki ba groupe équipe. Équipe ya Steve na yangai. Bakaboli be équipe. 250 personnes bazala ki kuna l'équipe ba Corée ba vandi. L'équipe na ngai ya vengeance. Makomi ezolo bake 250 personnes wana bango pe babandi kokota wapi na kati ya libulu o ba maître na bango bakota ki. Bato bazena ngamba Moïse ba otala scène. Mose a telemiaza pa ote. O fausse communauté. Mose te nzambe motazo agir. Amen. Et ma commune zolobake, ma belle fomba koti après nkolo, akangi, azimbeli a maçon, azui ciment, abeti melana zel, akangi, ata les arts, nzela ezate, nye. Ba oba na Moïse. Vous créez ce trouble. Il faut poser la bataille. Ce qui a été Amen. Amen. Nkolo pona Moïse n'avance. Pe akokisa makamba Moïse n'attend. Amen. Mutu akosa yote ke nkolo azalaka na retard. Jamais. Batela kalika bwa nkolo.
kosangisa yango na misala mabete kokota te na monde occultisme poza na besoin bandimi batonda te batela likabo ya nani likabo na nzambe kati na mutu elongwa kateke po bafingi pasteur wana bocha lelo na mutu bandeko ona yoka kango epa ya bato pasteur wana asila likabo ya nzambe elongwa kateke kati na mosali po pasteur wana vie de prière ekite te likabo non likabo ya nzambe esilaka soki tant mission batindaki yo na se na moyo esali nini esili. Même si mon sali est comme négligent, ce qui nous a fait ça, il y a 3 ans, il y a tant, il y a les cabonayo. À côté, il y a 3 ans, il y a ça la nine. Éco. Pour ça, éco qui est ici. Après, comme un produit expiré. À toi, au forcé, rien. Au côté de la religion. Amen. Amen. Est-ce que vous avez la nangaï? Amen. Dans mon sous, ba Philistin, ba le tozo profiter pour Samson abuki mobeko ya nzambe na ye. Biso ba Philistin to sala nini to profiter, attention. Luko ye ba kaka za en vigueur ou bien asili. Tozo profiter. Ba profiter pe ba tobolie mis. Mais compter Samson toboki misu ye moko mais compter na ngambo na bango combien bakufa. Est-ce que vous avez la ngai kende ko compter na ngambo na bango combien bakufa nazo pesa yo lisusu gu ola na nzela ya nani Ya nzambe kola sala kana retard tangela biso Israël azo yoka Israël abanda ko échouer na momani na tango atiki nzambe oyo abenga yake la ye nzambe batambola kana ye na désordre te oyo ba religion ba ye la biso tongo me dit pourquoi boza na église mangombe komaka monotonie ko baluka ko kita ko mata nkolo tambola kana bato na nzela oyo babengi révélation azoloba pona nini na Israël bazotanga liste ya ba prophète. Pourquoi? Amen. Bokoza la bino nyos na sena moi bato Congo Kinshasa, Congo Brazza. Mais na Congo Kinshasa nzamba apesi révélation mususu pour Congo yebika. Na Brazza pe apesi révélation mususu le même Dieu. Mais koza la tege même révélation et quand on vous Afrique mobiba te to etangu sa monde entier makambo biso to monde kabosa Italie a lobby papa lobby yango wana et yen Afrique et baluki kenazi non ngolo koza la na minute oyo azolobe la biso eloko mosusu na lingomba mosusu azolobe la bango eloko mosusu parce que problème na ye ezali ya koyeba problème nini na minute oyo ezana kotungisa bato wa po mosusu akoza na minute azana problème na mobali bazopota na ndako mosusu problème ya robot mosusu bandoka famille batelemi siko tangu révélation ekoya na ndenge moko te awe lobi un seul Dieu a plusieurs manifestations. Amen. Moko kene na lingomba moko bazui verset biblique moko Roma tangi azil siko tang Argentine tangi même verset Argentine siko tang Kinshasa tangi non. Alléluia. Amen. Okuta na makomi bazol ba prophète Esaïe. Esaïe azana ba prophétie o ya apesi. Jérémie azana ba prophétie apesi, mais avec toujours maître éternel. Amen. Okoyoka zo pekisa bango boke bana mboka mosusu. Azui Josué azotinda Josué kende bituma. Azotinda bituma na mboka nina Ai. Mwana mwasi na lali. Makena na buto lala ite yake na yote. Buto kenda iwa mama. Lala ino libanda. L'église bozo lala mais c'est grave. Continue le monde. Amen. Amen. Zambé, il y a révélation. Yoka
Na lingi na yebso lelo yeba yango. Pourquoi mokili aza ko échouer? Pourquoi ba mboka eza ko échouer? Et secret ba mboka oyo eza ko mata eza nini? Bato ba mboka wana eza nini? Bato ba mboka wana bacha misu, bacha matoi na makambo milimo na bango ezoloba. Milimo eza milimo elobaka. Armée ya milimo ya Nzambe ezali mokili mobile. Soki nkola zoloba pona Congo yango te akoloba pona Chine. Na Chine eza na milimo esokipaka na Chine. Na Congo eza na milimo esokipaka na Congo. Soki botosi te milimo elobi na Congo boko banda kozala esclave ya ba chinois. Secret ya kobima na boumbo eza kotosa molimo oyo ezolobela bino na milimo na bino ya bosantu oyo nkola sopela bino. Amen. Na mboka ya Ayi bazali na milimo na bango. Na Israël na molimo na bango. Mais bazana bitumba entre Ayi na Israël. Alors l'esprit ya Israël boye bango ke ata ya un seul Dieu, grand créateur. Mais ayeba ko distribuer d'esprit na mabota na bamboka po l'esprit wana e fonctionner pour le développement na bino. Amen. Okomona mboka mosusu basi bakabwani na le grand créateur baponi magie songolo bazo yokela molimo santo te me bazo yokela eke komoko boy mwasi moko ya molili boy bino na bango bokeseni. Maintenant bino bokota na logique ya bato na boko échouer. Ozola nangai. Amen. Alobi na Josué zwa équipe na yo. Bokene na Ayi bozobuna. Victoire boza nango. Mingai esprit oyo nazotambusa bino na lobi na bino kaka. Tant tozokene na mboka wana bitumba. Biloko ya bato ya mboka wana ata moko bosimba te. Wana instruction ya esprit ya ange ya Israël. Chaque mboka za na angelu na ye. Na minito yo angelu na Congo eza ange ya vengeance. Amen. L'ange messager ya temps, ya avance eza ange ya wa ya vengeance. Ne ozo yoka bazoka bola balobi. Lettre oyo papa Jean pesa yango oh ezala pe Jean te prophète papa Jean. Lettre oyo pesa yango n'église ya Laodicée. Lettre oyo pesa yango n'église ya Philadelphie. Bon, makamba komi à chaque église, est-ce que ça ndenge moko? Ateza na bisike balani. Mais chaque église a sa particularité ya makambo ba yebisiye. Oikoyoka kuna balobi, je connais ta foi, ta persévérance, mais j'ai quelque chose contre toi, balobi. Kuna musus okuti makamusus, kuna makamusus. Mais Nasuko Koyoka, que celui qui a des oreilles entende ce que l'esprit dit aux églises. Celui qui vaincra, ma pesi ma prophétie, na ma promesse, oyo et keseni. Balobi celui qui vaincra l'église mosus, na kocha yo nanda kwa tata nangai, na kopesa yo man caché. Na mosus balobi na kozwa kombo na yo, na komi yango na libanga ya tal. Donc chaque église a sa promesse ma pesi. Cette église. Amen. Amen. Josué, moi j'ai le bélier, Ajib, troupe naï, babandoke. Aïe kuna pe, va se préparer. Affrontement bitumba. Ozola nangai. Amen. Babandi bitumba. Na kati ya bitumba. Ozobunda ya deux dieux bazobunda. Ezala wakota ka banganga. Azo croire nzambe na ye banganga kisi. Mutu na Yesu nzambe na yo. Tel. Josué a qu'un espoir na ko remporter victoire. Babandi bitum. Josué a senti que bando perdre. Babandi ko beta équipe ya Josué. Ti bakimi. Josué a lobby oh. Depuis quand Elombe ya Israël a échoué? Bolanda nga po boyeba lelo
Qu'il y a des fois, tant bokota kana mangomba, bozo prier Nzambe Israël. Bosi bobima, boa hors sujet. Olaningai? Parce que, Nzembo moko ezobeta na radio. Ndeko moko azoyema. Ayemi boy. Nandimela Nzambe ya bagege. O Nzambe oyo. Après alobi, oyo akabola mai na biteni mibale na vandi. Nzambe akabola mai na biteni mibale eza mer rouge. Nzambe wana babengi éternel le Dieu d'Israël. Est-ce que comme on est gégé? Jamais. Maintenant, tant que vous invokez le Dieu d'Israël, vous voyez que vous avez banzamu sukuna komona bango ba gégé. Amen. Amen. Pour la nanga malam. Batambo la kana Nzambe selon révélation. Akoki kozala pe amemonisa maki na tango wana na Israël, mais bato ba yesima bakabwani na Nzambe ba consulter occultisme alliance et baby. Bon tango tika kan Nzambe Israël bango bakota na franc-maçonnerie kozana ko invoquer na franc-maçonnerie. Est-ce que Israël ya lelo? Et ça Israël wana ya Moïse? Alors nde ba yembi ba démontrer ça. Bande kona biso ba yemba ki lisolo a gegawa. Ti bango nyos Israël na monoko. Israël na monoko. Nangambo ya Israël pole nangambo Égypto molilio. Nasuka nous sortons au nom de Gégé. Bon, les Gégé là en Israël, c'est quel Gégé? Bisoto yeb éternel Dieu tout puissant. Amen. Na monoko alongwe. Est-ce que vous la nangai? Amen. Landa ba pasteur na ba prophète selon révélation. Et ce qui kagate pour atteindre na monoko au nom de Jésus. Et ce qui wanate profondeur révélation à l'obelayo que lingombo yo bo santo ezawa. C'est pourquoi le vrai Dieu attend, c'est l'Esprit Saint. Amen. Mon lit mon sang. Oh Yesu aloba tout péché sera pardonné sauf ceux qui ont fini mon lit mon sang. Alléluia. Amen. Est-ce que vous avez nangai? Amen. L'échec ya bato lelo, bato bazalite ko yoka mungongo ya ta pe batamula na Nzambe. Makomi lobi que Josué azonga kui abando tout na onge. Et bandinde ni ngai Josué leader, maître nanga Moïse a remporté ma victoire. Ngana ya ko échouer oyo Moïse a pas molaki. Moi j'alobi kimia. Zwa bato kene na bango bitumba, tia bango esika mongo. Atie bango. Nzoka tuwe bandole. Nzambe azomona na avance. Banda ko tuna moko na pekisa ki bino bosi meloko na bango te. Nani abuka ki mibeko. Moko na bino abuki mibeko. Je suis attendu. Abandia sali tout à quand. Oya abuka ki mibeko aboy koni. Botala l'incrédulité de l'homme, les mensonges de l'homme. Mutu akoza lozo tune likambo. Osala ki likambo yo. Te. Osala ki likambo. Mutu azo persévérer tia ke kufa kwa na libulu. Mutu. Akambo yi. Je suis ngai. Ngai yo. Ngai te. Monde spirituel les insister, je suis à quand. Je suis à quand. Je suis à quand. Ce qui va y à quand. Maman ngai te. Mukoloni ndoko kuta mutu asali mbeba boyeka boy. Yo mutu asali ngai bolimisanga. Mukoloni. Bato mokili asali mbeba babanda kaka ngai te. Ce qui presse leki nasuka mutu yeko loba ngai ati akufaki. Ma combien lobby le salaire du péché c'est la mort. Nazo silisa. Ananias na Safira Petelo atuni bango. Mbongo boteka kibilanga. Yangoy. Ananias alobi yangoy. Bolongoli eloko te yangoy. Me alongola ki eloko. Pierre alobi Ananias. Nazana besoin mbongo na yote. Amen. Amen. Mais nazana besoin na munoko na kaka vérité. Po yo moko muto lobaki ngape na ko servir Nzambe na ko tambola na bino. Yo.
na koza biloko nanga na kotana œuvre de Dieu yo omona ki nani ayaki ko séduire yo boya na biloko si yo moko lelo munoko na yo ekomi lokuta omemela biso baye ko lilokuta omema lokuta na ndako ya libala omema lokuta na kati la lingomba yo Ananias occasion ya suka ya moi est-ce que olobi lokuta te nzambe pa pete balobi mutu a sauté pa akufi batomboli ba même soki lelo ba yeko kanga ba te église bobomi mutu mwasi ayeko bima nzoka ba yokanaki mwasi akoti Ananias papier est-ce que makambo yo nazo yoka est-ce que biloko botekaki encore bino basi azolalela na Pierre mis nzambe pa pete nzambe pa Pierre nzambe a séduire na Pierre azoloba mama tala niveau Pierre amemi mama mobali na yo asi akufi bake kokuta mama wana azomona lokola Pierre osala na ye ba kantir est-ce que nzambe mwasi akoyi asali nini le salaire du péché kotuka kankolo te kofinga kayete kotuka kape basali na yete kobundisa pe evre na yete zala na esprit ya koyoka kokoma te mwasi ya Lot tala nkolo apesa bi exemple nyonso nkolo frappa bana basali na nzambe sacrificateur Eli nkolo frappa bana nkolo frappa mwasi ya mosali na nzambe mwasi ya nani ya Lot nani nkolo nani oyo bien-aimé amen Amen. na pasi akalebi aotombola mosaka je sais ezangai je suis lebi pona nyoko la biso banda tongo ti 14 heures ti 14 heures je suis atuni nkolo to limbisa ye bieto salini nkolo lebi te mutu ayokisi nga soni nga nzambe ya likolo na se ayokisi nga soni devant banganga kiti bolapide ye ozoyoka nkolo abetaka bato so oyokisi ye soni oye kotrouble evre na ya kobeta yo oke kosela mosali ne makambo akosala nini akobeta yo amen Amen. L'église okiaki ko servir nzambe oye ko mema kindumba na église banduma mususu dokomi na bango na ba serviteur ya chaîne ya télévision chaîne na biso ya TV basi na mibali yo bakomo ya kuna bakomi kolingana na WhatsApp ekomi kuna kaka amour sur amour na chaîne ya biso ya bana vengeance tala mutu ko ya ozabila kelma be akekufa aussi manzela okekuna okuta na accident okufi boka na bandoki na famille nzoko kende ko semer trouble na œuvre ya nani ya nzambe attention Ananias na Safira bakufi alobi ngai wana akan mo José atali pasi apesi bango banda tongo nkolo alobi obeta ye mabanga aka akufa na nini na mabanga amen Amen. aka akufa na mabanga ya lola ekoyela banguna na yo loba amen oyoki ngai mbula ya mabanga ebeta bangu abimi boya zokende ndako ya nganga yoki libanga na motu nazosilisa wa mavero mwana mobali moko komo ne Herode akomi gouverneur lokola azalaki na banganga alobi nde nakomi gouverneur bo naza na banganga nzambe pe loni alingi ayoka te kuna bazo te ndenge bomona na 2006 je crois na epoka ndeko na biso Jacques Mbunda bandeko bazwi mesure église tozokanga tozobuka ndeko soki okomi mokonzi cha dodan na œuvre de Dieu salake bokonzi ya kosila gaz
salake dossier ya nzambe batreta kango na mayele na intelligence soki okoma mokonzi olingi okota dossier na nkolo benga bata molimo zomisela bango bere eba toza na décision tokanga église botu na nkolo alobi nini po yo mokonzi ozala épargner koya te na badécision epola fermer les églises et un blocage et un fait nzala ozosilisa ngo te nde okanga église. Amen. Amen. Luka be église ya bar, église bar okangi. Église magie okangi. Moko ya te kaka église pète. Église. Yo kanga monde gini. Église eza lokola volcan oyo ekomeli. Volcan te oche béton esika abimaka papa Jean. Béton na yo ekokoma nini? Mai. Ndeko tambola n'esprit lokola volcan. Amen. Loba amen. Amen. Mutu nyosa kokanga nzela na yo leka yelo. Amen. Akoma mai. Boyebi esika volcan kenda kosila nguya. Wa na mai. Pona nini? Po mai ya zani kolo. Yebe volcan kolo. Ba yokani négociation esalemi. Maya lebi pa volcan osilike pe mingi. Au dévorer pe mingi awaki volcan yo ke la ka mai pe pas n'importe quel mai kama ilokola makelele a temporiser volcan ou bien kama ilokola mai anjil akozwa mai anjil atindi ki amemie aleki aéroport akauzi ayoke la lac Kivu akoyoke la fleuve Congo akoyoke l'océan. Donc il faut mai. Tokomi na Goma wana volcan ya azui mai. Donc elle va faire la négociation. Mazo tindika mai. Laki ya monena tindiki donc a effacer mai place comme mabele ba baolega. Timba ke mai azo ngasima ba négocier papa kimia. Kimia te pa volcan kimia. To yo nanga to zabandeko. Ti volcan a l'emisi. Nzela nyoso alekaka. Obstacle ezate. Soki akauki atiki mabanga. Esprit ya modèle ninyoni. C'est parce que comme on cause, au bandit combat l'église, Hérode a bandit bitumba l'église. Na baye koli, il y a deuxième temps, il y a deuxième vision, il y a grâce. Kanga kuna beta, Hérode bosoyoka. De basili sa ba boma ba Jean, ba boma ba Jacques. Zoka nyonso zo sala na miso. Ya nkolo na avance. Azo sumuka ya kanti azo sala malam. Azo sumuka ya kanti azo sala malam. Après nkolo azeliye anabi bo pete lope nazo sil se carrière. Yezo clé de sega zala levite pete le ndemo kambi église. Bo mi bana betel obo malisu mo kambi wa ya église iko simba te. Nkolo atindi Jacques kendo bim sa pete. Abimsi Peter azongisi esika prière. Boke esika zongisa kiye. Ne esika ya nini? Ya prière. Ah, ya prière. Tango bimaka woke na gawan yo moko yibi. Ale azui épée apesi Jacques. Le ndengo zolongwawa. Kozoka na lola te. Tout droit esika Hérode azali. Hérode kuna azui kiti na ye ya bokonzi. Ya oya. Oya oyote. Oyote. Oya. Organisation des Nations Unies. Boya oloboya oya. Ti likolo ya motu Hérode. Amen. Amen. Na Hérode, na Nzambe, nani azali na avance? Nzambe. Pona nini? Nkola si yaki. Mais Hérode oyebeloko. Azaka na penser que lelo pete le motu ezosala nini? Nzoka nkola si akoma. Tango bakote ndenge ba cameraman balobaka 0 1 soki babandaka na 3 2 1 0 action. Hérode abandi ko sansale bagarde na ye balobi Hérode azana ko sala pompage na sport pour lelo akobunda na pete nzoka moto akufi. Est-ce que banguna no bakozo epe wana te? Amen. Mama moseka banguna no epe wana ko tobola bangote. Amen. 2021 esprit 7 azotambola na biso. Amen. Epe esprit 7 akoma kubukupu.
abanda kokata esprit 6. Amen. Monde batata na bakata kama titi abanda kokata ba esprit 6 wana nyos. Amen. Cela na yeza la kitoko. Kola pambola bi. Amen. Tosa mungongo na nzambe. Amen. Mutu nyonso akola kapene ya batu. Tamu mususu baboti na yo balemi yo bakokaka yo te po monela ka bango. Metan mususu moboti na sala ka devoir a jwa milio na ndako nzambe. Po ayebika tanga oyokeli ngate ata mate ya wana ekene kobikisa yo. Soki oyokeli papa te, mama te, yaya te, ndeko te, nani te, classe te. Prince ya suka nzambe oboyi koyokela ye obungi. Amen. Obeli liboma. Oko gagner vie te. Ba conséquence ekolata yo oko gagner vie te. Po eloko nyonso ya mabe moto asalaka ba yebisaka ye. Amen. Eloko yo esalaka. Soki pe okoli molimo santa wa yebisa yo. Eloko yo kosalaka. Mais ceux qui ont l'obité, ngana persévérer. Ma combien l'obité, c'est lui qui persévérera jusqu'à la fin. La œuvre de Dieu sera sauvé. Celui qui sera baptisé sera sauvé. Mais celui qui ne croira pas et qui ne sera pas baptisé, ma combien l'obité, il sera condamné. C'est lui qui ne croira pas. Nani a croire te oya boitoli. Ya molimo ya makambo anani okena moyibi wapi okena lokota wapi okena kindumba wapi okena ngo wapi okena benseste wapi okena kindoki wapi okokene na bakisi wapi biloko nyonso ya mabe balatisa yo lekota kati na yo na molimo to na bomudu ezika moto na kombo na Yesu. Amen. Basinga ya mabe, balopeto ya mabe, balatisa yo ezika moto na kombo ya nani? Ya Yesu. Amen. Okinduma mosusu ezalaka mvutuma. Yuti na familia batata eyeko zwa bana. Yuti na familia ba mama eyeko zwa nani? Bana. Menazo linga yo o distinguer. Amen. Oyoke loko na lobi? Amen. Na lingi yo sala nini? Distinguer. Kozala te mwana kampiso ya distinguer mendumba munene. Amen. Kuna distinguer na 70 na 80 koto moyibi makasi. Bakocha ya ko ministre vrai voleur na banque. Mais yo distinguer na comportement na yo afin que l'élévation ya Nzambe lata yo. Amen. Oya sana matoyo ko yoga sala. Ayoka. Alingana sisa mais ma vivra le bito tameza. Esaïe 30 T1. Ma combien le bine? Batanga kana sisa. Verset 1 maman. Kotanga ya ebelete. Esaïe 31 verset 1 je lis au nom de Jésus. Amen. Malheur à ceux qui descendent en Égypte pour avoir du secours. Mawana batoyo baso consulter banzambe mosusu. Faut pas que ne koluka solution. La Bible dit malheur na batoa. Il y a un seul bon Dieu. Nzambe ya solo azamoko. Oyo vengeance abengi Esprit Saint grand créateur. Et na chaque eleko Nzamba se révéla kana kombo na ye. Po atambwisa batu. Na Mose babenga ki éternel. Je suis le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, le Dieu d'Israël. Oyo te ba yuda ba osalela lelo. Ba yuda lelo ba kota na molili ya kabal vif. Ndio yoki ba yemi na biso bazoke ne kosimba kisi. Soki ba ye de ba bwaki. Na dimela Nzambe amba Après na suka ba kosi binoke oya kabola et balé na biteni mi balé. Mais ça c'est quelle confusion. Quelle kosaka na blasphème. Gege ya kabola mai na biteni mi balé wapi? Mai nini? Banganga na biso pa matosana bangwa o partout na mate. Ata mai anjil bakabola. Amen. Ese bakabola. Amen. Bien-aimé, kotika te mutu azosakana na Nzambe kotika te. Kokanga mana yete. Tazo finga Nzambe, yo kanga mana yo sala neki ya midie. Nyaza ebembeti.
Amen. Amen. Nzembo ezokumisa nzambe te kolekisa ngo na television te. Nzembo ya bato na kisi. Mateya ya magie, bosala ba démonstration magique. Kolekisa na television. Ya bana nkolo kolekisa te. Amen. Amen. Nkola lobi biso na biloko na biso na bana na biso foko kumisa nani nzambe biso. So monike yo ko bongwa na te longwa kati na biso kende longwa biso tozate wenge azoluka to disa stade biso tozali bana molimo sang tozana besoin ya ba âme ata 7 kota lol. Amen. Ngolo a côté biso a pointé biso comme la biso ba corps étranger na yote. Amen. Amen. Comme la biso te comportement na yo oyo zina ba tshelo me la biso ko yana ngote aweza ndako ko bongwa soki tshela kocha pour la première fois yoki mate ko bimazo bima donc téléphone bandinga linga yo kangote. Amen. Ote na zongi nan pona ke yesa bandinga na bongwa ni ya ezala kata yo mongo Papa Jean tamu pola bongwa ni azonga ili suza ke yesa ba farisien ndenge zawa tiba ko boma yo kuna ba boma yo bongwana sala misala bango moko bisika ba kozala ba ndeko na biso abongwa ni. Amen. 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 Ndeko na biso abongwa ni. Moninga na ngamoko aza médecin totangi na ye akoma médecin alobi lota wana komo bando benga ngaya lota yo pensa okoma musala nzambe ndenge nini na ndimaki te ibina landa matena yo pensa oteya kapie nzambe azaka ndenge nazopesa mwana na biso moko conseil na yebisi omoni ndenge tozotanga kelasi ndenge totanga kelasi na primaire toza na baninga secondaire toza na baninga toza pe na baloyenge humanité toza na baninga université pe toza na baninga mais un jour oko rendre compte que okomi na parcours na yo moko nazopesa baninga na nga na tangi na bango lelo naza na parcours ya homme de Dieu musu médecin mususu kuna médecin mususu infirmier mususu boy kokutana ekoma rare mutu na mutu akomi père des enfants mutu na mutu akomi responsable azo boko la vie na ye donc ya amitié tozalaki na ngo na classe ekosuka ekoma ya ba téléphone et soki o gagner vite ko kanisa teke moninga wana akozwa en charge akoya kotalo mukolo moko mi akozwa vie na yo en charge te donc soki oke kelasi chana motu na yo ke na ye kelasi na tanga na kangama na nzambe na gagner vie soki o gagner vie te okokoma esclave so gagner vie te okanga mosu bando so gagner vie te okoluka oboma ndeko na yo oyo asomi mwa lopango na koluka po yo otikala na lopango le mwana vie wana nkolo apa molai o gagner vie est-ce que ozola na ngai mawana bato yo bazokende na Egypte koluka secours na banganga kisi po baluka solution après qui s'appuie sur des chevaux et se fie à la multitude des chars et à la force des cavaliers. Batie likia na ba créature, na ba intelligence pourrie, na ba armée corrompue. Au lieu batia likia l'éternel le Dieu des armées. Après mais qui ne regarde pas vers le Saint d'Israël. Au lieu batala oyoki ba bengina le Saint d'Israël. Oh ma commis époque. Ba descendant wana ba baby sa osentete. Léo benga ye le saint d'Israël, o benga ye le saint du Congo. Po yo za mo santu na mboka nini Congo. Nzambe apona yo congolais. Nzambe na yo aza nzambe ya mboka Congo. Oya botami na Amerique, nzambe na ye aza nzambe ya mboka Amerique.
Bakongo balobaki yina ke na makutu akowa ya salanki Alawa. Tellement tout le monde la 7 requêtes 7 ya pam. Prends courage, lève-toi. Amen. Kola pamola yo. Zonga na kati ya motema na yo, gardez silence. Yesu. Gardez silence. Kotala ngai te, nazala kitoko te. Zonga kati na yo. Kota na kati ya motema na yo. Na ini miniti ya pamba okoyebisa Nzambeni. Na mabe na yo. Na mabe na yo. Mwana 20 ans aza déjà na mibali 6. Mwana 20 ans. Oyo tango akobala ozana bango boni. Mutu kokota kobima kopanza mangomba. Outi prière okekoloka. Outi prière ozominda kwangana. Outi prière okuta. Outi prière bakanda epola ya tina te. Mutu makasi. Okoye sankoloni. Niake Dieu. Kanga misu zonga na motema na yo senga nkolo pardon. Senga y pardon. Kolo yeswe kumbama lelo yo kumbama. Kumbama Nzambe na nguya ye kumbama. Azali Nzambe kumbama lelo yo kumbama. Kumbama Nzambe na nguya ye kumbama. Abongwani te kumbama lelo yo kumbama. Kumbama Nzambe na nguya ye kumbama. Bien-aimés dans le Seigneur, tombola maboko likolo. Ozolo bana ilombe Nzambe na vengeance. Ozo pesa ye merci po azana ngambo na yo. Ozolo bana ya neto la makumi sama pambola mapo azana ngambo na yo. Ozolo bana ye papa merci po linga kangai. Soki olinga kangai to ko reprocher ngai te. Okolobela ngai te. Merci pour zanangamo nangai. Merci pour bundila kangai. Merci pour linga kangai. To pesi merci to bondela comme on a Yesu. Esprit tout cette puissant. Everybody listen to me. Créateur de toutes choses et de tout esprit. À toi les gloires et les honneurs, les louanges et les adorations, les puissances et les forces. Oh, Lumbe lumbe. Mokola suka ekozala somo mingi. Bato ya loi ya Moïse. Ekozala somo mingi. Lokola Pharaon. Suka ekozala somo mingi. En chance kanga bango. Pona nini oyoka kate. Kore datambira.